Mbote na balandi nyonso tu ya Adassa Temo TV. Soyez tous le bienvenu dans notre émission Les Abakuki Oye, les Adassa Chou Oye. Lelo toyeli bino Pierrot Ndombasi, oh. ye pe aye kopesa opinion na ye pona makambo oyo ezolekela Sila Bisalu. Bango baza bato babandi na Sila tango chaîne wana afongoli yango. Baza bato batie pierre na bango wuta première film ti lelo. Alors euh, aza na makambo ya koloba chaîne na biso ezongi deja pa na biso eloko tozosenga na babacook bosote bapublicité te na kati ya adasa te mo tv botala bapublicité bocontinue kosabonne massivement boconsommer pierrot ndombasi boyoka makambo oyo alobi bopartage bafilme ya sb boyoka nini ntango yo otambola nde na balabala obanga ete mpo nini omiyoka nzoto no mawa te bazomona na pantalon na chemise oza moto oziazilaka wana nga nalobaka mpa bato na ndimi yo na riske wana partout natambolaka na yo tokoki kovanda bomoi eza makasi oziazili butu oziazili ah, ah. na ndimi riske wana pantalon na chemise ebangisa yo te pantalon na chemise ekosa yo te sikoyo soki oza motu malamu ngai nandimi na bariske ya tovanda pourkui ka fo osala moninga mabe pourkui fo osala nga mabe piero omutu ya mabe nani akozwa yo nani akozwa yo yebisa ngai ere oziazilaka eza te nani akondima yo mwasi nini akondima yo na eta wana oyebaki oza na maladie pourkui okofanda se okozala motu moko azona te ozala na fidelité te biloko oyo ozokende kolukalukaluka ndenge wana kosaka na ngai te nakokata vino na miniti moke pre nga nde yango oyo yo kasi na se forma te nayebi histoire no te ozalaka na mwasi no moko ya bien alingaka yo oboyaka mpo na cardozo cardozo moto alingaka na yo te alingaka mpo na interet Cardozo alingaka yo. Ngai na présenta na famille na bayebi kaka yo. Ah, tala nakoki kopesa mbata mo nde tour nde kobima na necropole mbata tour oke necropole ngai nde vrai ya ngai yango oyo boni boye ko yo oza komona popi otelemi awa te ah. ah, mpe mana nazwa yango naza na ngai nzambe te me naza na pouvoir nakokata mpe mana na miniti oyo tala nga mobali oyo ya ndambo oza nano koka nanu te oza nano na ndambo lokola mwana popi me ozosala bamakambo moko olingi kaka okomisa moto na eta moko boye biso na biso ba hypocrite yo obomela ngai mpe nazala hypocrite nazalaka nde boye ngai oyo nde vrai c'est bon nini eloko nini okoarrange na ngai parce que epa na ngai nasala publicité nga nde moto olingo utilize nga parent na ngai bayebi kombo ya sila na boya même la fille nayaki na parent na yo fo bandima mpo bamoni ke ngai nde naza mwana malamu na ndimi oyo ete ozali mobali oyo aziazila ndeke esali nini kokwema na ndeke eza alongwa kuna soki oziazila na tika otala na baro oyebi ndenge okweyaka na tinel wana ndenge okomaka na ndako na oyebi nake koluka bato ya makasi mpo bamema yo naloba ngo na miso ya bato maboko na ngai te lelo koma kosala nga mpasi fo nakende bamase ngai na bomba yo miso eke likolo etikala ya pembe ah, ah. omonaka ndenge okoma ah. barapele oyo eza ngai ko bongo ozakasi eza nani ofandi na mobali bo miso eke ya mwindo etikali kaka ya pembe nazo supporte nete ozali zombi zombi te me yo atikali nga kuna So olobeli nga clair te. Omoni likambo ya Cardozo napesi yo 48 heures. Napesi yo 24 heures Pierrot. Est-ce que tu, tu... Napesi yo 24 heures. Soki olobeli nga clair likambo ya Cardozo te. O nga nakosala yo. O regretter. Sila. Sila. Okokwea ba caleçon na nga na tia yango na ah! Sila. Méchante fille. Tu es méchante. On a ma baie. Namona basi mosusu mobali azokwea ndeke azosoutenir ye ka ya ngai ekomi un grand problème pour tout le monde ye kaka ozo ngai nazala na yesu nabi eh, nazonga so to ngai nabimaka tika basi tika basi tika basi ozowela makasi koloba ngai neti esi ondike pema yango ezali combien de litre pema otika nango wana combien de litre Merci. To soutenir ndeko na biso Sila Bisalu na ko partageaka ba film na ye na ko commentaka na ko likaka tozosenga na babakuk nyonso ba oyo nao ba consommer film na biso te euh, c'est compliqué bokende bokonsome bayebisaki bino deja ke chaîne deja ezongi na maboko ya Sila Bisalu mwa ba imprévu oyo bozomona ke film elobi deux jours yango etalami e balance film te c'est parce que chaîne ezalaki epa mutu wana oyo asalaki ba bêtise wana mais lokola ezongi deja na maboko ya ye moko Sila Bisalu donc nyonso eza deja bien alors tozosenga na bino babakuku tozala concentré na kati ya Sila Bisalu s'il vous plaît les abakuku topartage chaîne na biso tokonsome totala biloko nyonso tozala wana mpona kosunga. Surtout eloko tozobeta sete eza bapartage. Les abakuku oyo olingaka Sila Bisalu, kobukana te. Partage film ya Sila Bisalu, partage yango. Oza na balaptop na ndako, oza na ba na batelefone mibale to misato, television mpe ezali, kota tala film na TV. Ale, soki osilisi kotala, otiki yango eleke, kotiela mama na biso bavie. Ozo comprendre? Oza na telefone, okoti, otali, otiki yango eleke, kotiela mama na biso bavie. Na baordinateur osali la même chose. En tout cas, ekosunga mama na biso makasi mpona évolution ya chaîne na biso. Tozosenga na babakuku tozongela première amour. Première na biso, première amour ezalaki nini? Biso babakuku tobandaki koconsommer film, toza ebele partout dans le monde. Tobandaki kozala, soki Sila Bisalo atie film, 30 minutes eza ebele, omona tokomi déjà na ba 30K, omona tokomi déjà na ba 40K. Omona lobi avant film wana esala 24 heures, tosali 100K na jour moko. Wapi babakuku wana? Wapi bato oyo babandaki olinga Sila wana? Bozali, bozali, me botika nanu kozala na kati ya distraction. Tolakisa Sila premier amour. Awa chaîne ezongi epa na ye. YouTube ezalaka na bacomplication ebele. Omona bajour mosusu ekitisi bavie, bajour mosusu etindi ecommande chaîne na yo te. Donc, mais soki biso tozalaka toujours fidèle au poste, ekozala malamu mingi. Toza na eloko ya kopesa Sila te, toza na eloko ya kokabela ye te, mais tokoki kosoutenir ye na mosala, tokoki kosoutenir ye na bafi na baprière. Alors tosengi na babakuku nyonso bosepelaka na mosala ya Dasa Temo TV, bosotaka bapublicité te. Eza bapublicité nde esalaka toya lisusu. Bonne journée à vous.